Kombo na ngai Maurice Kikangala, naza originaire ya République démocratique du Congo, nabotama na Lubumbashi na Katanga. Bakoko na ngai oyo babota papa na ngai bauta Kabinda na province ya Lomami. Naza congolais de père et de mère. Natangi bisika ebele, natangi école primaire, bisika mboka ebele, natangi na Congo, natangi banda mboka, mais secondaire natangi mingi na une partie na Kinshasa, une partie na Boma, colonie scolaire de Boma, na Kabinda. Pour le diplôme d'état nasalaki na Kabinda dernière année. Université nakotaki na université Inikin, université nationale na Inikin, campus ya Inikin. Et puis babengani nga kuna na recteur ya ntango wana mpona activité politique. Naye kokende na Kivu. En fait nakendeki Burundi baboyi biso balobi kota ya bakongolais ekoki bazairo à l'époque. Tozongi siko nazongi siko na Bukavu, natangi na ISP Bukavu, nasali géographie pour ne pas perdre le temps, nasali mwa miziki. Après naye kozonga Kinshasa, natangi na IEC, na sisi na IEC kuna bandi kosala mwa misala en tant qu'indépendant. Bisco Zaïre, natangi na Bisco Zaïre nazaki ya stagiaire. Centrafar Beta ya papa deki na ngai Joseph Kuminga, nasali kuna en tant que délégué commercial. Par après naye kosala imprimerie Interpresse, zaki imprimerie tosali pe journal Les Réalités Africaines na ndeko na nga moko akufaka malheureusement na guerre ya AFDEL, non après ya RCD. Donc c'est ça quoi. Politique na bandi papa na nga labo azaki na kati ya politique, abandaki azaki nano activiste na mouvement lumumbiste. Par après aye kotanga na Belgique, tango asilisi azongi akomi avocat na Kananga, mais surtout kaka na radio akomi élu gouverneur ya province ya Lomami. Alongwe na province ya Lomami basangisi Lomami na Sud Kasai ekomi Kasai oriental. Babande l'élection abimi vice gouverneur zaki Munkamba papa Jonas. Après akomi ministre à PTT, après akomi ambassadeur. Nga sikoyo na zai komi tuna nakotaki na politique mpona monaki lokola injustice ezalaki tango papa na nga azalaki komema nga na cité. Namoni baninga mosusu baza komona pasi. Alors injustice wana nakoma tuna papa ba question c'est comment et tout ça. Bon nde naye lokola ninga injustice te na bandi politique naza na 10 ans, à l'âge de 10 ans pratiquement. IDPS ezali en fait biso tobandi le na koti na université de Kinshasa na Inikin. Leader na biso zaki akoma siko avocat maître ya Mulamba Godefroy. Tozaki justement pour l'injustice parce que cours na biso liboso natangi na économie ezali sur l'inflation. Alors inflation balobi ba flèche ce que mati ce que inflation c'est 100%, ba prix pe mati na 100%. Ce que salaire peut faire matape na 100%. Mais na kala biso wana période wana papa Boboli Konda zaki premier commissaire d'état donc premier ministre, inflation zaki à 100%. Ba prix ya biloko mati na 100% mais salaire ya ba travailleur et mati na 25%. Alors ça m'avait révolté. Biso na leader na biso wana maître ya Mulamba nde tobandi déjà mouvement na biso contre régime ya Mobutu. Alors période wana tozo kende pa ya cardinal Malula
député papa Tshisekedi, Ngalola Joseph, 13 parlementaires. Donc, Bazaï Koyape, et pas na papa Mbwankem, papa Ilunga Mbabinge, nani Nyembo Shabani, Bazaï Koyepa Kadina Malula. Sikoyo, tango, 13 parlementaires, commis lettre à 52 pages. Na Mobutu, allez, bakangi bango, le tango bakangi bango, biso sikoyo na mouvement na biso ya université Tolobino, voilà. Tozu sikoyo, bato bauti na côté ya l'État, tokosangana na bango. Biso tozo existé déjà, donc bango ba esiko côté ya peuple. Tobi ok, tozana bango. Dans l'entretemps, place nazali kofanda na avenue de la Source na ma campagne, papa Mbwankem, azali na parti lié na papa Liaou, papa Kapwasa, na Kishwe, na Kalonji Mulopwe, na Kalonji Mutambai. Bazali na parti na bango comme nango Parti des républicains africains, PRA. Alors, tango baye ko sangala na 13 parlementaires, nga nazalaki wana. Nazozala mingi na papa Mbwankem. Na bango le bakutani kuna bandi ko basali IDPS, bandi ko koma bamikanda ya IDPS. Nga sikoyo na leki nanga David Mbwankem, tozoyo kende somba bitabe na nguba pona kopesa ba fondateur tango bazao koma ba statut. Alors nde sikoyo nde kokota IDPS nyonso angwana. En fait naza pe fondateur pona signer kité par papa Ngalola aboyaki na signer pour alobaki ke ceux qui ont signé biso toyebi sor na biso te tamo sumubuta oboma biso yo lokolo si comprendre plus tard tu pourras continuer na ba misusu. Alors nde basali ba statut, alors balobi pona jeunesse papa Etienne alobi botike la bango ba jeune bango moko bakoma par rapport à projet de société na bango. Nde omona na ba statut liboso na projet de société liboso paragraphe eza muke puis bagage intellectuel eza muke to koma ngai Albert Ilunga, Ado Bajoko, Ilunga Constantin Fikis na Marc Mukadi. Nde tokoma paragraphe wana na ba statut batika article 72 batika possibilité ya ke biso mone to créer jeunesse à IDPS. Bati ezala lokola jeunesse à MPRT au Mobutu a créé qui CADER et tout ça. Abino plus tard beaucoup créé, c'est ce qu'on a fait. Plus tard na 96 na baninga Vianney Kabukani na ba misusu wana to sala penda JDPS. Plus tard, ça c'était plus tard, mais IDPS na koti yango penda ne bandeli le baza ko sala makambo na ne baza ko signer ba fondateur ba signer ba sisi ko signer ba pesi ba statut na professeur di konda abimi nango libanda pour na ko sala campagne sur le plan international. Mais nga nazaki na bango kaka ti bazo kanga bango batiki batiki ngapi bakangi nga batiki ka bongo depuis le début ti lelo nazaka na IDPS. Tango na komi na Irlande nasengi asile politique batindi ngai na Limerick. Tango na komi na Limerick bapesi biso ba papier na tangi ba organisation zali na Limerick na moni Doras. Sikoyo balobi ke Limerick eza balingaka ba payate baza ba raciste nga na bité baza ba raciste te. Il n'existe qu'une seule race, la race humaine. Donc lokola baza ba catholique biso tokoyemba na monoko na biso na kati ya église. Nde sikoyo tosali chorale na biso elikia na Doras na comment ça professeur Hélène Filan world music na université ya Limerick tosali chorale tobandi koyemba na ba église tobandi pe kotangisa bana bazosala musique na université. So in 2000
as I said, the first group of asylum seekers started arriving here in Limerick. And I saw a public notice somewhere saying that there was this group called Doris Lemni that was starting to support people coming into Limerick. And then I was asked to set up a project called Sanctuary. And this project was developing cultural bridges between new migrant communities and the university. And that's really how I met Alikia at the beginning, because I was in doing something, involved with something in Doris, and four gentlemen from the Democratic Republic of the Congo came up and said, we have this idea, and we'd like to start a kind of a Congolese-based choir here in Limerick City. They wanted to set up a kind of a choral group, a musical group that would obviously sing repertoire from the Democratic Republic of the Congo, but that would be very open to different participants and cultural groups being involved. Alikia moved from being a choir that we were supporting to really being musical colleagues. So a lot of the members of that choir have achieved the refugee status. They're living permanently in Ireland. They have families, they have careers. So it's almost moved a kind of a full circle where this group came initially looking for support, but now are very active in supporting other cultural initiatives for some of the new waves of migrants coming into Limerick and into Ireland. To continue bongo, lokola naza quand même politicien, choral sikoyo ememi biso epai ya ba politicien na bato ya Doras, na toye kokutana baninga mosusu tokutaki awa bazalaki na mwa organisation ya IDPS, me bayebaki mpenza ba statut te. Tosangani baye koloba no nazalanga mo candidat ma président fédéral, tosala élection na Golwe na mi président fédéral, tobengisi baninga oyo bazalaki deja na mikanda na niveau ya Norvège na Belgique, baye awa na parlement mpo nakutaki terrain eza vide. Bakokanisaki nazosala makambo wana mpo na mokanda. Nabengisi ko bato baza na mokanda baye koloba awa na parlement na cadre ya diplomatie wana. Nde a partir ya wana toye kosala sikoyo les amis de l'UDPS, kasi sénateur David Norris abotama na Congo nda alobi te les amis de l'UDPS eza kosone malamu te, totia campagne pour la démocratie au Congo po UDPS eza kaka parti politique, tosala mpona Congo mobimba. Nde yango wana a partir ya wana bairlandais basupporte biso. Ngai na Dona Mabana azalaki président ya assemblée fédérale ya UDPS Irlande, na Jean-Luc Bimancha azalaki président ya UDPS Irlande. Nde toke na 2002 na dialogue intercongolais supporté par le gouvernement irlandais. Toke kuna toye kozonga na 2003 sikoyo baye kosala toye kolancer sikoyo mouvement na campagne pour la démocratie au Congo na commission ya affaires étrangères na parlement irlandais. Tozalaki na John Lennon na José Moloai, tozalaki interprète José Moloai Sendula, et puis Dona Mabana mpe azalaki na bamisusu sikoyo na côté bato akompagnaki ngai. Donc John Lennon akomaki président ya CDC, campagne pour la démocratie au Congo, ngai vice président na bamisusu bazalaki wana bamoloai bazalaki na kati wana. De l'autre côté tozalaki na John O'Shea, ezalaki ya fondateur ya GOL. Tozalaki mpe na mutu mosusu nabosani kombo na ye azalaki mutu ya nini oyo concerne. Nde tolance tobandi campagne pour la démocratie au Congo lokola bairlandais baeda bato ya East Timor babi bakoede biso. Banda wana nde siko tobandi bavoyage, totamboli mokili mobimba na bango mpona kolibere Congo. Wana mpona CDC tokontinue ntango toutaka parenthèse, ntango tokutana na papa Etienne Tshisekedi na Afrique du Sud, alobi lokola bozosala diplomatie wana ekozala malamu mpe sikoyo bokende côté économique bocréer chambre de commerce na bango. Tobi ok, le ntango tozongi awa na miki kosala chambre de commerce balobi ifo kotanga nanu business. Bon lokola na bandaki nanu anglais, na bandi anglais na Institute of Technology
na O'Connell Avenue wana pona anglais avancé. Après nake na Vitos kuna nake kosala sikoyo start your one business na Living Cert na bandele à zéro puisque le temps na yeba bi diplôme na nga ya Congo eza reconnu awa te nazalaki obligé na bandela classe sikoyo wana nasali mpe baconnexion ya sika. Après Vitos nakomi na université. Dans l'entretemps chorale ezalaka kaka elikia CDC ezali mpe mpona réunion diplomatique et stratégique to continuer kaka ndenge wana ti baye kosenga ke eliki ekozala kaka chorale te ifo ezala mpe bande bayembaka mpe rumba ekomi bande ndenge nini mpo periode wana batangi bainvite bato mibale evoloko Joker na Emenea mais Emenea moto ayaki kaka kopesa cours na université. Okay, thank you very much. Bye now. Let's go. Start. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Afinito, Mwana yawa, Mwana yawa. Not O. You meant Mwana, only Mwana. No, me. Afinito, the child of King. Let's go. 1, 2, 3. Afinito, Mwana yawa, Mwana ya Sa Majesté. Oh, Afinito, Zana yele, Nani yele. Et puis grâce à Maurice aussi, on remercie Bango trop. Net Robela Kaka, Irlande, Awa, Tozana Katia, numérique. Zali bongo capitale ya monde ya musique tout ya monde banda awa de toutes les façons bomona na net biso za na ba lion ou léopard ba pays mususu éléphant bona boye bango ezali harp en Irlande ezali harp vraiment lo mususu te to luka na vie na pesi cours wanga na lobaka na za professeur docteur S. Chan voilà. Docteur Hélène Filan, Yem Daropesa, Maurice Kaos. Merci bien. Manakin Yem. Can speak here. It's absolutely wonderful to have you here at our university. And I thank Maurice for helping us organize this very special and very historic visit. It's the first time that we have had musicians like yourself coming to this festival. We have had musicians from all over the world coming to other festivals, and for our students and our faculty here, this is a wonderful opportunity and a wonderful privilege. We thank you for teaching our students today, for this workshop, and for contributing to this wonderful festival in Limerick. We hope that you will be able to return many times and that you will consider Limerick a part of your home, and that us here at the university a part of your family. Thank you very much. Thank you very much. Maurice? Thank you. Welcome. badécouvrir bango leli so tozoyemba badécouvrir bango na livre moko monene eza wana bakombola bango eza na kati Emenea ye ntango ayembi bino fo boyemba mpe lokola ye boyemba osala mpe nde tosali bande na chorale na école ya musique en même temps. Donc tu évolué qu'à l'université tokomi na 2007 tosali conférence sur le Congo na cadre ya CDC eliki ape ayembaki baprofesseur bayaki bato ebele bayaki bautaki mokili mobimba tosali conférence wana mpona diplomatie tocontinue na 2009 Obama azalaki élu
président ya États-Unis. Déjà nayebaki ye par moninga na nga Jacques Matanda na 2003-2004 le azalaki sénateur. Alors ntango akomi président bandeko na ye na Monégal babengi nga babi ambassadeur Robert aza koluka yo po Obama lokola abimi ça fait 3 semaines na nini kuna moyen aza aya na Saint Patrick's Day na Monégal ezate aza invité asengi homme politique moko africain na famille baya ko représenter famille na ye na Monégal. Nde tokenda kuna na Monégal na représenter bokomona ba image na représenter famille Obama na parade wana ya Saint Patrick's Day. Ça c'est en 2009. Na 2010 pe tosala yango lisusu na Nina. Ayekoya pe na 2010 justement. Ye tomoni ye le tango ya tokutani na Monégal. Pesani ka bambote et puis a présenté biso bato photo mona na Maison Blanche. Bon wana eza parenthèse. To continuer wana nazotanga na silisi déjà na tisaki na 2009 na sisaki déjà business studies. Ensuite nabandi kosala na sali une année na Cook Island, na sali na Mary McLeod College na chaplaincy neti réceptionniste na secrétariat wana. Ensuite na sali pe en tant que bénévole volontaire na comment on appelle ça Saint-Vincent de Paul. Na sali na bango to évoluer siko na 2013 tango ba tricher élection qu'on n'est pas en abition en 2011 2012 ba irlandais ba bito bandela susu campagne 2013 ba sengi ngaina sala mouvement pour encadrer ba jeunes congolais na bito za nango déjà depuis 95 na Congo babino enregistré ngo awa nde to enregistré awa SOS Congolese Youth to enregistré ngo le na mai je crois na mai 2013 totaki parlement nde to salisi ko mouvement na social ko encadrer ba jeunes pour avoir conscience pour créer une jeunesse d'excellence. I'm Maurice Kikangala. I come from the Democratic Republic of Congo. I'm one of the founders of ELICA organization, CDC, Campaign for Democracy of Congo, ICC, African Air Chamber of Commerce. I'm a former representative of UDPS and one of the founders of SOS Congolese Youth. SOS Congolese Youth is a mouvement to sangisi bana nyonso po baya kosala na biso awa bilanga kotangisa bango English, kotangisa bango math, ko encadrer bana nyonso ezaka ba congolais te bana nyonso SOS Congolese Youth ezaka kombo eza pona bana nyonso ko encadrer bango ko orienter bango. Tozwaki Polytonel awa eza place ya basalaka bilanga ferme pe ezali awa bato ya Doras John Lennon na bato ya Mary McLeod batindaki biso awa na bato ya youth service to bapesi biso ndambo ya mbongo tosombi Polytonel na français babenga o serre po tosala bilanga ya bile na biso ote Afrique na ba sud de tropique babilanga toza na bitekuteku toza na kovi toza na ngai matembele bon biloko nyonso to ya Afrique toza nango awa. Papa Maxime aza une expérience aza agronome et puis asalaki yango na mboka kuna epa na biso awa asali masters na agronomie aza une expérience et puis aza qualifié. Mama Blanche aza chef asali ba cours awa na LIT atangi ki chef awa ayebi kolamba d'abord abotama nanu na famille balambaka mingi et puis atangi yango tu na classe alors tosangisi bango nyonso mibale esika moko. Papa Maxime aza kolakisa biso ndenge basalaka ba légumes
bandunda Mama Blanche azui bandunda awa alambi mais en même temps Mama Blanche pe ayaka pe kosala na papa Maxime biso mibale na ye tosalaka awa na Mama Blanche moto alakisaka biso batechnique ezali papa Maxime tocrée wana eliki eza kaka mais eliki atotikelanga siko bamusicien na 2014 Kalombo azalaki élu président ya eliki anga sikoyo nazwi mwa retraite côté eliki natikali kaka conseiller ekomi Kalombo nde akomi kolide elikia Good evening, ladies and gentlemen. This is Elika Band, Dream Team, Dream Band. We love you, we want you, we need you. And together, we can always do more. Tempo, tempo, body to bar. Gaina bungi zela, Pobotika kinga imosika, Yangona koma kisemi terengano. Kokola kisanga nzera nyonga yo banina bakoluka nzera ya bomo batwa mokili mabego babo ingana swalodiko. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, by the end, show me the way I can go. Take me by the end, show me the way. tikali na dona mabana na yepa longwe kota edikia tokomineka na SOS Congolese Youth na CDC baye kopesa nga su bourse mususu nasala masters na français na tangi lanko na CDC nakomi na qualification nyonso nde nasengi bango sikoyo tosala chambre de commerce babi koma yango ya kodefendre nde nabandi kokoma yango banda 2014 na silisi na 2016 kokoma puisqu'il fallait kokutana bato et puis conseiller ngai na rejoindre chambre de commerce ya Limerick pour son asali kaka African Art Chamber of Commerce et kozala malamu te il faut nazala nanu déjà na chambre et puis nasala chambre mosusu koyo po Afrique na Irlande nde na présentant na université lisusu na défendre yango lokola thèse nde baye kondima nasala chambre de commerce na bango en partenariat na Kemi Business School. Et puis, nous avons un sponsor, le Limerick Chamber of Commerce, Bank of Ireland, Enterprise Ireland, IDEA. Et puis, nous avons un support, ambassadeur, patron, Michael Diggins, Izana Mukandana, Jano Silvan, Naba Misusu, John Lennon, l'ambassadeur, Papa Edmolo Koussa, et puis Bono, un musicien. Bango nyonso na contacté bango babi to supporter nde to bandi chambre de commerce mezaki inauguré sikoyo ka le 1er février 2019 na université à Limerick. Donc yango wana en fait ezaki sikoyo kosala diplomatie agissante pour les décideurs, bazande libanda sur le plan international. Il fallait que toucher les décideurs par l'entremise de la société civile. Quand on passe si les mboka ba interpeller les décideurs qui sont des politiciens, ba libérer Congo pour ba la
lokola bato nyonso to ya mokili baprofite na richesse na bango baminere na bango, me kuna richesse na biso ekomaki lokola ekomi problème, donc bazoboma bato likolo ya richesse na biso. Alors il fallait tolakisa ba société civile bayebisa bapoliticien na bango qui décide mpona sori na biso kuna ke batika biso libre to profite mpe na biloko na biso. Donc na continue ki lokola ambassadeur ya IDPS sur le plan international, yango na voyagé partout, na ke bamboka nyonso ya Europe, na ke na États-Unis, Canada, partout, grâce ya bato na bazali convaincu ba Irlandais, bango bazali convaincu na lit na biso, bazali kotinda ngai pa ya bato kende komona tel, même tina pape babenga tina pape, babenga bato nyonso tu, babenga Chirac à l'époque, donc ba Irlandais bazobenga bango mo bapesi nga téléphone na lobby ka bongo toke oni tozongi na grâce à société civile ya Irlande. Donc to créer na bango campagne pour la démocratie au Congo, na ba sénateur David Norris, député John O'Sullivan, l'actuel président Michael Diggins, na Amnesty International tozali John Lennon, bato Adoras, Sister Anne Scully, donc bato Adoras en général, fondatrice nango ezali Sister Anne Scully, amema biso partout et pas ba député ba politicien nyonso ya awa na Irlande, amema biso na société civile. À partir de awa seconde tobandi kosala mouvement benga campagne pour la démocratie au Congo. Na yango to voyager esika nyonso puis to kosala conférence sur le Congo na 2007. Yango Robert Kremayaki a expliqué comment j'ai camine, a expliqué comment ebele, comment ba tokoki ko récupérer ba minéraux na biso mboka na biso. Donc na continuer ki kaka ndenge na zoko sala kuna sur le plan interne, libanda awa na continuer kosala diplomatie pour na IDPS et longa pour appliquer projet de société nango de niveau toza sikoyo. ndenge tomesana koloba ke il faut tobimisa musique na biso na ghetto. Maurice asalaki tout contacter université ya Limerick na Irlande, trovaki ba professeur ba docteur ya musique na invitaki nga na komi awa grâce na ye Kisha Shem d'or. I love cold. Yes. Toza na Maurice, toza na Nadine, Maman Nadine, toza na Jean-Pierre, Ade Lokela, abetana ba Ade Lokela na Lingwala, toza na Lino Batanto. Donc bayimbaki bomona pe extrait ya nde bayimbaki grâce na bango. Donc bayembelaka Nzambe, mais baza bato malamu bakanisaki pe biso bana Nzambe ye awa grâce na bango pesi ku grâce na bango comme abanaki na pakaki mabe mais grâce na bango comme bandai koyemba nazaki na trou esili kobanga esili
grâce na bango en tout cas nzambe akumisama grâce na bango napesi cours na université ya Limerick. Merci beaucoup. Des visiteurs, tous les honneurs sont pour nous. Barochero, Franco, moi Mouké, Papa Wemba, Ray Lema, Loko Akanza, Mouké Kaka. Et puis, les autres continuités ont été. Alors, on a ce que tu dis, bon, il faut du sang nouveau, dans le cadre de musique. Le roi Kester, il m'a déclaré que la musique na ghetto à Saliango, il m'a déclaré que la leader à la 4e génération à Prouvango, à Pessicourt, na haut niveau, ils allaient na niveau ya master, donc ils ont maîtrise, na niveau ya maîtrise, et après licence, donc na niveau ya maîtrise, batona batika la ko yekola banzembo na ye, na à partir na eza porte fungwami mpona biso, bakoyekola siko musique na biso nyonso po ba sala nango travail de fin d'études na bango à l'université. Mais la mingi ya loba te. D'abord, politique est art. Eza science te, eza art. Eza ko englober biloko nyonso tout. Eza ko englober musique, eza ko englober sport, eza ko englober makambo nyonso tout ya mokili, eza na kati ya politique, c'est le social. Yango wana nayemba pe, nazalaki jeune, nayembaki na colonie scolaire, nayembi na collège. Donc naza baninga nanga mingi pe ba musicien naki pe na ndeko moto la tozali une chambre moko pendant très longtemps Carole voisin nanga na classe Biko Star avec drummer ya Sifi Bernard Fataki leki ya José tozalaki na bango kana dingo wala wana to yemba donc na dingaka musique mais na zap za musicien te mais beta mwa mbunda na yemba na chorale na yekola guitare. Donc na sepelaka na musique po esalaka epesaka mwa bonne humeur. Na ntango ya kala en Égypte ya kala balobaki artiste surtout musicien azali intermédiaire entre nzambe na bato. Donc yango wana naza mi interesaka mingi na musique eza na kati ya makila pe. Eza inspiration divine. Donc eza nzambe ye moko apesi biso oxygène toza ko respirer gratuitement. Alors nga soki naza na makasi nalingaka mona mutu amona pasi te nalingaka mona mutu asouffrir te donc naza obligé kaka na aider mutu na continuer ko aider. Donc eza comment on appelle ça? Eza apostolat. Donc eza ndenge na ngai kaka botama ndenge wana pona ko servir les autres puisque c'est dans la Bible hein? Le plus grand parmi vous c'est celui qui aidera les autres. Eza na Bible. Donc yango wana nga nalandaka mibeko pas nécessairement Bible mais pour mibeko banda kala depuis Égypte ancienne depuis beaucoup qu'on a biso il faut que tout ça lisana. Tout ça c'est que même en Afrique l'économie na biso akala ezalaki économie communautaire pour moninga mona pasité.
futur ya Congo ezali ekoma lokola bamboka nyonso ya mokili bana ya Congo basepela pe na richesse oyo Nzambe apesa bango bazala bamiyumbu na mboka na bango te bazala ba seul maître ya mboka na bango c'est pas que bakoma ba égoïste te lokola siko na système ya globalisation ya mondialisation monde comme un seul village tosalisana na bato nyonso mais biso moko nanu kuna na Congo ba jeune ba génération future ba mona pe bolamu ya richesse oyo Nzambe apesa bango ba continuer kaka ko souffrir te neti lokola ba paya ba ekuna bazwi biloko bakei babomi te il faudra Congo ekoma lokola bamboka nyonso ya mokili nde espoir na ngai yango wana yana na continuer lutte sikoyo eza lutte pour la démocratie te sikoyo eza lutte pour le progrès social sikoyo eza deuxième volet il faudra créer ba structure économique pour na ba jeunes créer quelques entrepreneurs lokola chef de l'État lobaki créer ba millionnaires congolais. Donc c'est ça mon nouveau combat de yango ce qu'on a bandi sikoyo eza deuxième volet à IDPS puisque IDPS aki l'union pour la démocratie et le progrès social. Donc volet à liboso zali union pour la démocratie. Donc unissons-nous pour na to imposer démocratie na mboka. Siko deuxième volet zali progrès social. Progrès social siko ezaka likambo mutu moko te eza makambo bato ebele. Ce qui est za fort na guitare, il faut l'accepter bato beta guitare. Ce qui est koteka makala, il faut l'accepter koteka makala. Koteka ka manioc, koteka manioc. Donc to créer ba entrepreneurs, comme ça to créer richesse. À partir de ba jeune classe moyenne, ti bango moko baza inspiré ba ko développer. Yango wana. solo mawa bonge ya bolingo ekosala ngai mikusa ya solo ngai nalingi yo ya solo nasi nalingi yo ere oye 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 bolingo oye oye This is Brown Thomas. I give you Brown Thomas. Oh. Brown Thomas. This is Brown Thomas. With my eyes. tosili kondima moka na nzambe imia ya esengo obutu bolingo napesi vi na nga pesanga loboko moto ya molimo libala bosembo nasili kokoma na maboko na yo na bebi motema na bolingo na yo na mipesi nyonso
na yo